makolo na belelio osunganga ipweti na salila yo inkolo kumba munene mopesa melinga na yonde kolo na ngai na kolonga osunganga inkolo na ngai mangulu na yo nalonga mungu na satana osunganga inkolo na ngai mangulu na yo nalonga mungu na satana mokumba munene mopesa melinga na yo nde kolo na ngai na kolonga mokumba munene mopesa melinga na yo nde kolo na ngai na kolonga. Et puis, ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 que et l'axique les gambezali. Bambate, tangouan ezaki à Sodom en Algoma. Ezaki pe na Ninive. Et le loyo est comme mokili mobimba. Nanazo le laté. Nanazo simba moutoute. Pour climat ya passe. Togo ki me la wapi. Togo ki ne pa ya nani. Ce qui nous embête, solution, et je n'ai pas beaucoup à faire dans Zambé. Et l'accès était Moko Kaka. Kaka est à Tanzambé. Bisous de mon Nicolo Yesu. Par contre, on a bisous de mon Aki Kolo Yesu. Par contre, on a bisous de mon Aki Tata Simon Kimbang. Nathan, on a bisous de mon Bango Misat, va quitter les bisous. Papa qui sont lequel. Papa de Lungana, papa de Angela Kuntima, l'axique Bangonisat Bakoka, l'axipison Zela, Avaba Kende Balobi, Dolata Sak. Pour mon pepe Zali Koya, Zali Makas, et faut tout ça de la Ming, Kamouane Longwa. Na Kongo et Tatamoua na paix, Molé Momo Santo, Lelo, Tobimin, Susuliboso, Nabino, Pambate. Nzambe na bomo ya pesi biso lisusu makasi pepe mapona koyako usolo na bino pona koyako panga sango na ye na mokili mobimba ya solo tupesi mbote na balanzi na biso nyonso bisika nyonso bozwami mbote omabota mabino lelo toye koloba pona likambo oyo ezali kotungisa bana ya tata Nzambe. Bamba te les anges rebelles, bango ba telemi. Bango ba lobi bako bounisa Nzambe Molimo Mosantu. Ba anges rebelles oyo ba telemi la ki Nzambe Molimo Mosantu uta Nikolo, bango wana bakiti na misala na bango uta na mokili. Kasi bobo sana te Nzambe ya kwe ya kate alonga kakaka. Message ya lelo ezali message po na les anges rebelles. Les anges rebelles. Bate le melia papa moli momo santu. Bate le melia Nzambe moli momo santu papa Simon Kimba Mukiangali. Message alelo ezali po na bino. Ya solo. Bino ba Kongole. Bino ba tubovandi na mboka Kongo. Na yebite soki bokoye bakate ke bozali na Banzambe. E soki bino bokoye bakate ke bozali na Banzambe. Kasi Banzambe ba moko bazali ko lati sabino pe bazali ko te ya bino e bozali ko mona makambo mazali ko leka na mboka wana kasi bozali na kati ya ignorance ignorance na bino ezali ya ko ezali ya ko ya solo lelo to ye poto solo na bino lelo to ye poto solo na bino makambo masale maki
tango papa molimo mosantu alingaki akatisa na Congo Brazzaville, gouvernement congolais et kangi papa Simon Kimbangu et telemisi papa Simon Kimbangu et boy papa Simon Kimbangu akatisa na Congo Brazzaville et sengi papa Simon Kimbangu passeport na ye. Ah, peuple congolais, peuple congolais, makambo bino kozali kosala ekolelisa papa to misusu ya bamboka misusu oyo basosoli nzambe oyo oyo basosoli ba nzambe oyo bavandi na mboka Congo. Tango bakomona makambo bozali kosala bakotangisa papiso lina miso pamba te boyebi bango te kasi bovandi na bango. Bino gouvernement congolais, gouvernement actuel ezali gouvernement ya Illuminati. Yango toye koyebisa bino lelo. Gouvernement Illuminati. Nde gouvernement na bino. Gouvernement Illuminati. Gouvernement yaba ange rebelle. Yango wana bozali kobondisa papa molimo mosantu. Kasi bino boyeba ke nzambe ya koya kate alunga kakaka. Bokoyeba tina nini. Tolobi ete gouvernement oyo tozali na yango ezali gouvernement Illuminati. Bokoyeba yango. Pamba te lelo tokopesa en détail. Tokopesa yango. Pona nini baye kobondisa papa molimo mosantu. Pona nini kanda na bango eye makasi. Pona nini batomboki kanda wana sikoyo wale. Makei po ete ba bundisa papa molimo mosantu. Bako bundisa ka nzambe te. Nzambe ba bundisa ka yete. Po ete yo mokondo zali komi bunda. Mokonzi ya ekolo. Ya tata nzambe nkolo si tata molimo mosantu. Yo zali kaka dirijan. Ya peple. Kasi mokolo, mokolo ekolo. Mokolo, mokili wana. Ezali ye papa Simon Kimbangu. Nkiangani. Et ils allaient bango bazambe basantu bango nde bakolo ekolo wana quatre coins ya mokili ya Congo bango nde basimbi yango na maboko na bango. Yo président ozali kaka dirigeant ya peuple ndenge moko pe lelo oko diriger et lobby oko diriger bisusu te ndenge moko pe lobby oko zala be lobby ya kuna pe mosusu akoya tutani. Ndenge moko pe ba oyo pe balekaki ba wana pe bazali bisusu te bino pe lelo bukomi. Reaction na yo ezala ki nini. Reaction na yo ti lelo ezali nini. Eloko moko osali ezali te elakisi ete oyebaki likambo wana pamba te oreagir te. Papa mokonzi ya ekolo tika toyebisa yo ya solo bakonzi ya ekolo nyonso oyo badeka ezala na tango ya kala ezala na tango ya lelo. Ba oyo bakangamaka na tata nzambe batambolaka na kati na kimia. Avec tout le respect que je vous dois, soki otiki tata nzambe, soki omoni tata nzambe pamba, soki ozwi bokonzi na yo ozali kotambwisa na ndenge na yo, mulambo ekomonana te. Soki yo moni tata nzambe pamba bolango ekomonana te pamba te mai maleka liboso epesaka biso mayele. Mayeleka na tango na kala epesaka biso mayele. Makambo oyo masalemeli papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu kyangani ekoki kosalema te na mboka ya Congo. Mboka ya Congo, mboka na ye ekoki kosalema te. Bino bakonzi ya ekolo bolobi nini. Bino bakonzi ya ekolo reaction nini bino bosali. Mbano nini bino kopesi batu wana. Mbano nini bino kopesi mtu oyo azali kosenga papa passeport na ye. Passeport na ye. Na mboka na ye. Bandeko to banga kanda ya tata nzambe. To banga kanda ya tata nzambe. Mokonzi ya ekolo. Mokonzi ya ekolo. Papa Félix Tshisekedi yo olobi nini. Reaction na yo ezali nini. Batu oyo basali likambo wana. Sentir oyo basali likambo wana. Liloba na yo ezalaki nini pona bango. Reaction na yo peuple moni yango te.
Na papa Simon Kimbango Kiangani, peuple moni réaction, il y a président voisin. Il y a Congo Brazzaville, à Bengi, à l'Obibotika, papa Alika. Tango yaka awaye la kabiso kimia. Réaction na yo, ezali nini. Bokonzi na yo, papa Tshisekedi, soki o associé yango na papa Simon Kimbango te. Et loko moko ekomona na ezali te. Et là, comment peut-on voir dans la réalité? Au côté de la naïo, kaka mokonzi. Mais mokonzi wana, ezali kaka pona yo. Mais ezali nzambe de a tcheyote. O tiami na tata nzambe te. O tiami na denge na yo. Et mokonzi ya moutou, o ya komitia maka na denge na ye. E kotango laka na denge ya mozambe te. Yango ngayi na zali kobenga, gouvernement na bino, gouvernement illuminati. Toko kende koyeba yango. On a dit les alliés gouvernement illuminati yango wana les anges rebelles batelemi pambate sentir un gouvernement nabino gouvernement nabino les alliés gouvernement oyo et salemi les alliés kotambo samana les anges rebelles et les anges rebelles bango wana ba constitué illuminati to banga kande ya tata nzambe okosala likambo lelo obosani. Ou éviter que les Kambouana écoutent yo cher plus tard. Tout banga kanda ya tata nzambe. Biso moko totala nanu, tozwa nanu exemple ya papa Simon Kimbango Kiangani bandeko. Mboka Congo, tozwa exemple ya papa Simon Kimbango Kiangani. Papa Simon Kimbango Kiangani. Azali moutou moko simple. Alinga papa tu nyoso. Totala ndenge aliambaka bino. Bino moko botala ndenge. Ye moko papa ayamba kabino na lokumu nyoso. Tango bino boke na kaipa na papa, ezala na kamba, ezala na centre d'accueil. Ndenge papa ayamba kabino na lokumu nyoso. Apesa kabino limenya. Pwete ya lubaka ete, toto sabakonzi ya lita. Totala na ndenge ye ayamba kabino na lokumu nyoso. Pe alobe la kabiso bana na ye, bapa ya bazaliko ya boye ya babango na limenya na lokumu nyoso na lolendo nyoso boye ya babango na kimia. Bino moko bongo na ndenge papa ayamba kabino. Boko kani satani kambwana te. Me bino tango papa komi na service na bino na mboka na ye, bino bukamati lolendo boche. Papa Simon Kimbango Kiangani ako beta ba epol na bino pe ko kitana se lolendo wana ikosi la bino papa molimo mosantu ako kitisa bino biloko ya pamba ako kitisa bino na se pwete yende apesa ka mokonzi pe yende alongola ka yango yende alongola ka yango loko la bino bozwi lolendo na bino ya illuminati. Il y a franc-maçonnerie. Bokamati bomati seli papa Simon Kimbango Kiangani. Pamba te bino bozali ba ange rebelle. Papa Simon Kimbango. Akobeta ma papu na bino. Pe boko kwe ya nase. Boko kwe ya nase. Po na ko laksete ye azali nzambe na bomoi. Boko kiko sala lolendo na bino ipa ina yete. Ipa ina yete. Po na nini bato mosusu ya boka mosusu. Bazali ko ye ba nzambe na ye. Kasi bino bato bovandi na papa bozali ko ye ba yete. Pamba te bozali les anges rebelles. Et mokili boyoka. Kanda na bango euti wapi? Kanda les anges rebelles nazali ko lobela gouvernement congolais. Ya lelo. Kanda na bango euti wapi? Yango wana balakisi impolitesse na bango, balakisi méfiance na bango, balakisi kanda na bango et pa na papa, mokolo papa lidia kati sa kokeni na Brazzaville. Toyo kasiko yo kanda na bango uti wapi. Kanda na bango e uti tamo mokonzi na bango ya illuminati a uti na Rome ye pape. Po akita na Congo. Po na bango, bango bakanisa ki, tamo pape na bango wakuya na Congo. Nzambe na biso molimo mosantu papa Simon Kimbango Kiangani ako kende ko landa ye. Po na bango bango bakanisa ki bongo. Pamba te, pape na bango. Ayaki ko senge la bango lisusu. Akanisa kete, papa, bango bakanisa kete, papa ako kende ko landa na ye, po bakuta na ye. Bango po na bango bakanisa ki bongo. Po ba senge, po ye pape ya senge la bango lisusu. Tango na bango ba,
pas continuer là ko lia pe ko mela ko nyokola ko le kisama kila na bato yango wana bango bakamisa ki ndenge wana kasi nzambe molimo mosantu alobaki ako ki kokutana na yete soki ye papa alinga kokutana na nzambe molimo mosantu alinga ki akende na kamba Yerusalemu pour kokutana na papa. Loko la ye la ki yamote. Loko la ye ki ko installe makambo na ye. Loko la ye ki ko renforce makambo na bango ya mosala ya molini ya illuminati. Yango wana. Ako kati ko kende na kamba te pe. Ako ye kokuta na papa Simon Kimbangu kiangani te. E papa Simon Kimbangu kiangani. Ako ki kokuta na pe na ye te. Kwe te tango na bango esi esi la ki. Tango na bango esi esi la ki. Tango oyo to koti ezali tango ya bana papa Simon Kimbangu bolinga bolinga te tango oyo to koti ezali tango papa Simon Kimbangu na bana na ye na bana na ye e kanda na bango ezali nini o wana ezali kanda na bango ya liboso bakanisa kike papa molimo mosantu akozela pape na bango po wakende kokutana na ye soki na isika nini soki na isika nini kanda na bango ya liboso kanda na bango ya mibale. Tango papa Simon Kimbangu kiangani. Bokei na ye. Tango akoti na kamba. Pe bobimi na ye. Na Kinshasa pona kwa yako leka Brazzaville. Totali ndenge Kongo ilingani. Totali ndenge ville ya Kinshasa ilingani. Ndenge kapitali ilingani pona kwa ya Banzambe wa Banzambe. Elombe wa Bilombe Nzambe mumo janisi. Papa Simon Kimbangu kiangani. Mboka ilingani. Mboka ilingani. Esengwe koti na kati na mboka. Biso tolanda ki pe tomona ki yango. Bino bavandi ya mboka Kinshasa bomona ki yango ndenge babala bala ikangana ki mwaye batu bali ka ezalite, mwaye mituka ye ende ka ezalite. Pona ko ya Banzambe molimo mosantu ko huta na mboka kamba ko kota na Kinshasa po aya ko lika na Brazzaville. E esuka ki kaka na fizike te na spirituel. Et baby sa ki makambo na bako. To ye ba kanda ngo ya mwana. Na monde spirituel, na spiritualité, makambo na bango. Oyo papi a ye la ki bango. Oyo ba installa ki yango deja. Papa moli mo mosantu bo bimi na ye na kamba Yerusalemi. A ya ki ko baby sa ebele. E beba ki ebele. Yango wana kanda na bango e mati. Kanda na bango emati. Papa moli mo mosantu azali ko yebisa bino ete tango na bino esili. Tango na bino esili. Akoki ko tike la bino ata seconde lisusu te. Tango na bino esili. Bino ba ange rebelle. Mokonzi na bino ayaki. Tala ndenge bino boyambaki ye. Kasi lelo bozali komona papa Simon Kimbangu kianga ni pamba. Lokola bino bomoni papa Simon Kimbangu. Lokola bino bomoni papa Simon Kimbangu pama bokonzi wana bokomona soki bokokende na yango wapi bokomona soki bokokende na yango wapi kanda na bango yango wana kanda na bino yango wana papa tango azali ko ya na mboka Kinshasa papa tango azali ko zongo kokobima na kamba ko ya. Oyo nyonso bino botanda ki yango wana esopana ki na mabele. Yango kanda na bino yango wana. Na ndenge batu bazalaki na esengo ko ya Banzambe akoti na mboka na ye. Kanda na bino yango wana. Po na ndenge bayambela ki papa. Na ndenge bayambela ka papa. Na ndenge mboke zalaki na esengo mokonzi ya kimi azongi na mboka na ye. Azongi na vil na ye. Eleka ki ya mokonzi na bino. Yango kanda yango wana emate emataki bango emati bango oyo esalemaki na nzoto esalemi pe na molimo ezalaki koya ko désactiver makambo nyonso oyo bino botandaki yango na mokonzi na bino lokola yaki mokonzi ya illuminati ye papi po makambo nyonso po esalema na nzoto ebandaka na molimo. Ibandaka na molimo.
Président ya Congo Brazzaville a zui yango na maboko mibale
ezalaki ni pamoli ya mboka Congo ya bana ya Congo ya ekita na nzela na yo mokonzi ya ekolo mokambi ya peuple obwaki yango na mabele olingi yango te yango mwana asalaki emission wana mpona koloba ete bato ya motema malamu pamba te papa ntango akatisaki tura liboso ayaki kosolola na yo tomonaki ndenge yo oyambaki papa mpe bosololaki ngai nazalaki kuna te kasi nzambe azali molimo nzambe azali molimo poin wana papa asololaki na yo papa asololaki na yo mpona makambo ya kokata bilanga mpe koboba biloko na badepo na mboka Congo na nzala oyo ezali koya mpo esunga bato na nzala ya makasi ezali koya mama mwilu ndenge apesaka message wana ke nzala wana ekokita après 10 ans e après 10 ans yango oyo tomoni lelo na 2022 10 ans ekokaki lokola papa asololaki na yo lokola papa na mwana omonaki yango pamba obwaki yango na mabele yango papa akei na Congo Brazzaville kokende kosolola na président voisin eye ayambi likambo wana na maboko na ye na lokola kunzulu ezalaki na kati na milaka yango wana makambo yango bazali kosalema sikoyo yango ntina ya voyage ya papa molimo mosantu azali kokende na kunzulu yango wana akokendeke na kunzulu yango wana kasi likambo wana ebongaki papa président mokonzi ya ekolo avec tout le respect que je vous dois nzambe na biso akoyebisaka biso botosa bakonzi ya leta botosa bango mibeko ya liboso ya lingomba na biso ezali tosa bakonzi ya leta mibeko ya leta nazali kosola na yo lokola papa ayaki kosala emission wana ya koloba ete bato ya motema malamu bakomisela yo emission oyo bakomisela yo message oyo ke oloba na Congo mobimba po ete yo ozali mokonzi ya ekolo mokonzi ya peuple Congo oloba opesa mot d'ordre na Congo mobimba na baprovince nyonso na bisika nyonso na bavile nyonso batonga baentrepôt na badepo mpona kobomba biloko bakata bilanga minene minene baplantation esalema mpona kobomba biloko badepo etongama mpona kobomba biloko mpona nzala oyo ezali koya nasalaki yango soki bokokota na chaîne na ngai bokomona yango bokomona yango nasalaka yango bai balandaki balandaki e na nsima wana lokola yo osalaki eloko te yango wana papa molimo mosantu amonaki ke akende kosenga lisungi epai na moto mosusu e likambo wana président ya Congo Brazzaville ayambi likambo wana e likambo wana ye ayambi yango ezali mapamboli ya ndako na ye mapamboli ya libota na ye mpe mapamboli ya ekolo na ye Congo Brazzaville mapamboli oyo ebongaki ekita na mboka Congo ekita na bato ya Congo ekita na libota na yo papa président obwaki yango e moto mosusu aye azwi yango yango bokei ya papa molimo mosantu na mboka Brazzaville azali kokende mpona kobongisa makambo mpo ete ye azali nzambe ayebi makambo oyo bazali koya ayebi oyo pasi ezali koya oyo mama mwilo ayaki koya koloba yango na 2012 ete bobongama bobomba biloko na badepo pamba te nzala ezali koya makasi e nzala wana ekoboma bato ekomi na 2022 mpona kolakisa ete bazali banzambe bazali esika moko bazali na divinité moko ya kosakana te makambo mama mwilo aye kolakisa na ndoto e makambo wana papa simoki mbangu ye wana azali kosala yango sikoyo kasi yo oboyi likambo wana osalaki yango te mpe osali yango te yango tozali komona papa molimo mosantu azali kokende kokokisa bilaka na ye mpona koprepare ekolo na ye mpona koprepare nzala oyo ezali koya totali e bino baangelu na satana bomoni papa azali kokende mpona kosala misala oyo azali kosala oyo ezalaki na kati na milaka na ye botelemeli ye bozali kosenga ye passeport alakisa yango soki te ya kokatisa te bandeko kanda ya nzambe ezali koya kanda ya nzambe ezali koya
Et tout le monde a quitté. Tous les gens qui ont quitté. Et tout le monde a quitté. Malembe. Okobosana makambo yo salaki. Okobosana akte yo yo salaki. Okobosana likambo nini yo salaki. Okobosana nani oyo yo salelaki ye likambo wana. Okobosana. Tutali. Yango wana bokei ya papa tozali komona zali kokatisa na Brazzaville. Tina yango yango wana. Tina na yango yango wana. Totala bolingo ya tata Nzambe. Totali. Yango point oyo. Les anges rebelles et bazali na kanda yango wana. Pona nini ngai nazali kobenga gouvernement na bino gouvernement illuminati. Pona nini. Toko kende koyeba yango. Ezalaki jeudi le 23 2020 na kati ya ndoto. Jeudi le 23 2020 oyo ezali agenda papa Simon Kimba Mukiangani na 2011 ndalo baki na ngai somba agenda. Makambo nyoso tokola kisaka yo. Makambo nyoso oyo ngai na komoni saka yo. Koma na janda oyo. E nakindaka kusomba janda. Wana na zana Kongo. Yango na koma ka makambo nyoso wana awa. E janda oyo na mimaka yango epa na papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango yo. Jeudi le 20. Le 23 plutôt, jeudi le 23 ndenge na uti koloba 2020 na 7h du matin na ngonga 7h du matin na zalaki na kati ya pongi na ye komona baza koloba na zomo na ile komo ko ebimi lokola tableau moko ebimi liboso na ngai bazo koma IL ezo komande ke wana ezo sala boye IL et puis na yo ki ezali koloba illuminati et après na yo ki lisusu ezali kola mungongo ezoko bima na tableau wana nde ezali koloba elobi omoni chapeau oyo pape alataka omoni chapeau oyo tobiso nyonso toyebi chapeau oyo pape alataka wana. Tout le monde a ce qui totale à mon malam. N'a pas de chair, tout le monde a mon malam. Tout le monde a ezala kana forme mon koya. Ezala kana forme mon koboye. Forme mon koboye. Le kola L. N'a forme mon koko la L boye. Nazo kamungongo zobi ma le kola na tableau à l'ezo koloba. Au moins une forme à chapeau wana. Chapeau wana. Ezali signification ya chapeau wana ya liko loba illuminati. Et lobi disu swa lobi tala ba robe oyo bango balataka. Robe oyo pape alataka. Robe oyo na basango mosusu pe balataka. Ba monseigneur mosusu pe balataka. Lingi ba benga ba bango ba monseigneur. Robe oyo bango balataka na tango ba cérémonie na bango bakangaka eloko moko awa boye. Riba moko boye et kitaka na mabele boye et puis bakangi awa boye. Des signes wana. Ya chapeau pe o bakaka na loketo wana. Ezali koloba ezali signe ya illuminati. Ezali signe ya illuminati. Na yaki ko situka batata pe ma mama. Jeudi le 23 2020. Lelo o tokoti na 2023. Lelo oyo nga na moni pape aye na Congo. Bino bolobi ke pape aye ko bongisa mboka Congo, pape aye pona kopesa kimia na mboka Congo, pape aye ipo na kopesa mapamboli na mboka Congo. Bomikosi. Kozanga koyeba ezali liwa ya mobimba. Kasi gouvernement ya mboka Congo, actuel gouvernement tozali na yango. Gouvernement ya illuminati ba yebi yango malamu ete mokonzi na bango ayaki
Ete mokonzi na bango ayaki, yango wana yambaki ye na lokumu, yango wana bapesa ki ye lumière, yango wana po bayebaki ete aye kosala misala na bango. Kasi bayebi na bango te. Kozanga koyeba ezali liwa ya mobimba. Chapeau na ye wana. Illuminati. Totali. Yende mokonzi na yango. Ma association ezali, ba groupe ezali, ba nini ezali. Yende mokonzi na yango. Yango soki okomi pape. Loko la bango bazalaka wana pape nyonso wa kokoma pape. Chapeau wana ya kolata yango. Po ete yende sikoyo azali kotala ba ba association nyonso. Ba groupe nyonso. Ba masanga nyonso ya bondoki. Masanga nyonso ya misala ya molili. Yende mokonzi na yango. Ba sango, ba prêtre, ba tomosusu, ba lata ka yango te. Ye moko pape da lata ka yango pona kolasa ete. Ye nde mokonzi na bango. Nde a lata ka chapeau wana. E mokonzi a Illuminati a yaki nango ka kongo bino mo yambaki ye. Bino mo yambaki ye. Bolobi ke a ye ko pesa kimia. E kanda na bino ezali nini. E belo yo bino bosala ki. Papa moli mo santu bo bimina ye na kamba Yerusalemi aye ya balancer yango nyonso a balayer yango yango papa le baka ete makasi ya nzoyi na ndaku na ye makasi ya nzoyi na ndaku na ye yango ala papa akende kilano na kamba na ndaku na ye kozonga na ye boye aye ko kombola nyonso bino botia ki yango. Bino bokomi na suka. Gouvernement oyo ezali gouvernement ya etungu ya tata Nzambe. Eloko moko ya malonga bokosala ezali te. Eloko moko ya malonga, eloko oyo ya malamu ya bokosala la peuple ezali te. Po ete ezali gouvernement mondi. Ezali gouvernement Illuminati. Gouvernement ya Satana. Kasi loko la tata Nzambe ye tata moli monsa tu papa Simon Kimbangu Kiamani asili kotelema eloko moko ekomona na ezali te bozali kobunda kosala makambo nyonso nini ekosimba te po ete ye asili kotelema alobi ntango ezali ntango ya bana ya tata Nzambe. Loko la papa azali kobimaka wana bango bazali na kimia te bandeko bomimia papa mikolo ndenge papa azali kokende nkamba Kinshasa Congo Brazzaville, Kinshasa, Kamba, bango bakomi mal à l'aise, bakomi mal à l'aise, bakomi mal à l'aise, peut être papa komi kolanda bango, papa komi kolanda bango, tango ezali tango ya bana papa moli mo santo, tango na bino si liko si la, na bokonzi na bino, papa moli mo santo si liko bamba yango na si. Loko la bino botelemi liye, asili ko bamba yango na se, asili ko pako la bino ba pete na bino wana bozali na yango wana. Asili ko bimisa yango. E ba pete yango pe ya makila na maboko kasi asili ko bimisa yango. Asili ko bimisa yango. Po ete lo lendo le kibino, les anges rebelles. Po ete lo lendo e le kibino, bino ba ange rebelles, lo lendo e le kibino. Ako bamba bino na sena lolendo na bino. Ye moko alobaka, miki tisa, ye ya tombola. Soki yo mi matisi, ye ya kubamba yo na se. Asili kubamba bino na mabele. Ndenge bozali wana. Totali, mokonzi ya Illuminati, aye, boyambi ye. Na lokumu, na lolendo, bo bebi si bambongo ebele. Kasi mokonzi na kimia ya solo solo, ye Nzambe na bomoyi, bo bafweye. Totali, kaka ndenge tolobaka ete, bitumba ezali, kaka ndenge Nzambe na biso alobaka ete, bitumba ezali, pe bitumba ezali, bitumba yango na banani. Ba ange rebelle na ba ange atata Nzambe, bitumba ezali. Totali, bo lakisi penza yango polele polele ete bitumba ezali. Bitumba ezali kasi Nzambe ya kweya kate Nzambe ya longa kakaka Nzambe ya longa kakaka oyo bino bosali yango lelo bino bokumona yango bino bokumona yango oyo esalemaka na tango na kala
bato balobi tika Barabbas boma Yesu yango wana bino kosali tika Barabbas boma Yesu mokonza eliminati aye na boka Kongo boyambi e bolobi yenda e kopesa kimia bolobi yende mokonzi na kimia bolobi yenda e kopesa kimia na boka Kongo bolobi yenda e kosopa mapamboli na boka Kongo kasi mokonzi ya kimia ya solo solo yenzambe na bomoyi papa Simon Kimbangu kyangani yenzambe moli momosatu bolobi yete yete bino ba ange ya satana les anges rebelles oyo osala kana tango na kala tika Barabbas boma Yesu bino Barabbas moto na masumu kasi bolobi bot batika ye Yesu mosantu moto oyo azali kobikisa bato aye pona kote ya bato kobikisa bato bino bolobi boma ye bamboma Yesu yango yo bino bosali na papa Simon Kimbangu kyangani mokonzi ya eliminati mokonzi ya misala ya molili mokonzi oyo azali koyokisa bato pasi na kati na mokili misala ya molili ezali kokontinue ezali kokola mpona misala na bango bolobi yenda ekopesa kimia bolobi yende mokonzi na kimia bolobi yenda ekobimisa bato na pasi na boumbu kasi mokonzi ya kimia ya solo solo mokonzi ya kimia ye nzambe na bomoi oyo azali koyoka pasi butu lokola moyi po ete libota na ye ezala na kimia ezala na esengo bino bolobi yete kasi pasi na bino ekomi na nsima pamba te ye moko nzambe molimu mosantu azali koloba oyo ezalaki na butu ekomi na mapeka oyo ezalaki na butu ekomi sikoyo na mapeka soki bino bozali kokanisa neti bozali nanu kaka na mutu bozali susu na mutu te bosi bokiti na mapeka nde kokitana bino ya mwana mpona kobambama na se yango toye kopesa bino message oyo lelo bino bokamba na kaka bino bokamba na kaka bino bokamba na kaka kasi bino boyeba ke oyo nyonso bino bozali kosala na molimo mokonzi ya molimo mokonzi oyo azali kotana makambo nyonso oyo bino bokosalaka barendo na bino bokosalaka makambo na bino bokosalaka na molili ye akozalaka wana ye nde azali kokasekase yango sikoyo ye nde azali kobebisa yango sikoyo nzela ezali te bozali susu na nzela te ntango na bino esilaki ntango na bino esilaki yango wana mokonzi na bino ayaki akanisaki ke papa molimo mosantu akozela ye na mboka kisasa po ete akende kosuwa na ye po ete ye asenga lisusu ntango ntango ezali lisusu te yango papa molimo mosantu azwaki nzela ke na ye na mboka na ye yango papa molimo mosantu akendeki na nkamba akei na ye kuna po ete bozali lisusu na ntango te ekozonga na ye aye kobimisa nyonso oyo bino boinstalaki yango yango wana message ya lelo ezali mpona bino les anges rebelles message na bino yango wana bozwa yango makambo ya malamu makambo oyo tata nzambe azali kosepela nango mpo ete esunga bato esunga peuple kasi tala ndenge bozali kotia bakale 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 mapambolo ezalaki esopa na mboka Kongo yango wana eke na Kongo Brazzaville yango aleki na Kongo Brazzaville soki bokoyebaka te mokonzi ya ekolo na nzela na yo mapambole ekoki kosopanela ekolo na yo mpe na nzela na yo libambe ekoki kosopanela mpe ekolo na yo pamba te yo nde ozali na baton de commandement na ntango wana soki okomande mabe soki ozali kokomande malamu te soki ozali kokomande mabe ezali lokola baton wana obeti na yango peuple na yo kasi soki ozali kokomande malamu ezali lokola baton wana otelemisi yango lokola drapeau yango wana peuple congolais kino ntango nini tokolamuka kino ntango nini tokotelema kino ntango nini tokozongisa mayele na biso koyeba ete tozali na banzambe likambo moko ekoki komarshe te na état physique sans que état spirituel et ça likambo moko te koki komarche na mokili na nzoto boye na bomoto
sans que na ndenge ya molimo e fongola pe esala nyonso bandaka na molimo nyonso bandaka na molimo nde e kosalema na bonzoto na molimo soki esalemi mabe na bonzoto pe kwa komona na mabe na molimo soki esalemi ya malamu na bonzoto pe kwa kosalema ya malamu yango wana tosala keba na bisika tozali kokende kotouche na bisika tozali kokende kotouche ezali na bato mosusu oyo tozali kobenga bango bato bazali bato te bandeko bato tozali kobenga bango bato bino bolobi ah o wana papa nzangenda azali na yekaka papa nzangenda ah o wana papa simo kimbango kyangani azali na ye papa simo kimbango kyangani tosololaka na ye asololaka na ngai soki nalingi kokutana na ye natelekepe nakutani na ye nasololi na ye omoni ye lokola moninga na yo omoni ye lokola moninga na yo ezali na bato mosusu bazali bato te ya mokili oyo nayebi te soki bolingi balata nzoto nini mpo bavanda na bino bato soki bakitaki na nzoto na bango ya nkembo bakokaki kovanda na biso te yango balataki nzoto ya mosuni mpo ete bavanda na biso bazali bato lokola biso te bazali bato lokola biso te bandeko bazali bato lokola biso te tozali kolemba te tozali koloba tokolobaka pomba te tozali kolemba te tozali koloba tokolobaka kaka tokolemba te tokolobaka pamba te bakolobaka la foi vient de ce qu'on attend tango ozali koyoka nde kondima na yo foi na yo mpe ezali koya makasi mpe ozali kotelema na kondima mpe ozali kondima ete ozali na banzambe yango tokolembaka te yango nzambe alobi bokende koteya mpo ete kondima eyaka na oyo moto azali koyoka tutali bazali bato te bato bozali komona bango papa kisolokele lokelo papa dialunga na kyangani papa diangenda kondima papa simo kimbango kyangani bazali bato te mama mwilu kyawanga bazali bato te bazali bato te mutu okoki kozala omniprésente mutu okoki kozala omniprésente e roi luwana ya omniprésence basalaka yango bango basalaka yango emonanaka epai na bango nakopesa bino likambo moko soki toyaka kolobalobalobaloba boye ntango mosusu ezalaka mpasi na motema pamba te tozali komona ata na makambo nyonso bapapa bazali kosala uta kongo ezala kongo kasi kongo ezali kaka kososola te bakongole bazali kaka kososola te bango bata liboso kotyola kasi ezali na baoyo nzambe asili komilakisa epai na bango mpo ete balakisa bo nzambe na ye totali role ya omniprésence mutu na mokili asalaka yango te kaka nzambe nde asalaka yango oyo ke na ntango moko na ngonga moko azali bisika nyonso na mokili mobimba kaka nzambe nde asalaka eloko wana papa simo kimbango bakangi ye na prison kasi amonani na babisika mosusu omniprésence kaka nzambe nde asalaka eloko wana totali makambo oyo nazali kolekela biso ozala na amerike ozala na porto ozala bisika nini ozali komona présence na bango omniprésence kaka banzambe nde basalaka likambo wana ezali moto na mokili te soki tozali koloba ete tozali na banzambe boyeba ete tozali na banzambe mpe bokende epai na banzambe wana mpo ete mokili na biso ezwa kimia totali tokopesa ndakisa mwana oyo azali kotyola yo moboti mwana oyo azali kobafuema makambo na yo azali koyoka yo te azali kotosa yo te eyo moboti okozwa mapambo oyo kopesa mwana wana kaka boye ya ofele kaka boye te esoki mwana wana arekonnaitre mabe na ye aye epa na moboti alobi ah papa nafingaki yo papa nasalaki yo mabe limbisa ngai nazongela yo limbisa ngai e na ntango wana papa akolimbisaka mwana mpe akozwaka mapambo oli akopesaka ye biso mboka kongo tosali mabe mpe tozali kokontinue kosala mabe epai na papa simo kimbango kyangani epai na bavwala epai na papa simo kimbango
bolimbi sezalite ko senga bolimbi sezalite ndenge nini ye akozwa mapambo ya kopesa biso totali yango tolobaki omniprésence na bango ezali komonana na kolobela bino likambo moko pamba te lelo ezali sur les anges rebelles balembaka te kosala bato mabe balembaka te kosala mabe ngai mingimingi nalinga kozwa témoignage na ngai moko mpo soki nazwi ya moto mosusu ntango mosusu nakoloba ndenge ezalaki te mpe ntango mosusu ekozala ya lokuta me ya ngai moko nakolobaka yango yango mpe ekokembisaka kondima na ngai yango wana kolingaka mpe napartage yango na baninga mosusu na bandeko mosusu bakolandaka biso mpo ekembisa mpe kondima na bango bayeba ete tozali na banzambe tovandi na banzambe basalaka role ya omniprésence omniscient omnipotent ezali bango ezali bango mokolo mosusu ezali kaka mwa lika moko moke oyo ekotutisa ye libaku aleka na kolimbisa kasi ndenge balobaka toute la vérité n'est pas bon à dire mais ekozalaka mpe très nécessaire mpona koloba mpona kokembisa mpe bamisusu ngai nabimi ezalaki dimanche tokei ndako ya nzambe nakei ndako ya nzambe nabosanaka dimanche wana te ezalaki premier dimanche oyo papa alobaka ntango tobimaka na confinement toyebi ke papa molimo mosantu azalaki na ndako azali kobima te e après 5 mois papa abimaki e papa ayaka koloba ezalaka le 16 si je me trompe pas ezalaka le 16 août ou le 16 nakoma yango premier dimanche wana papa alobaki tolandaka ye en direct awa na poto na paroisse na ngai tolandaka ye en direct esika tozambelaka e ntango papa azalaki koloba ezalaki na mama moko ayaki koya kosuana nga na litoi nakotanga koma mama wana te topesaka bato nyonso respect ezalaki na mama moko azali mpe mondimi ayaki kosuana nga na litoi aye koyebisa ngai biso tozongi yaka tozonga ayebisinga bongo biso tozongi yaka tozonga po ezalaki malamu tozwa train po emema biso awa na baville na biso tozwaki train alobi na ngai biso toke kozwa train yaka tozonga ngai nayebisi ye nakosilisa eglize na suka nakozonga te papa azoloba nazolinga nayoka maloba ya papa ntina suka depuis papa azalaki na ndako lelo mokolo ya liboso nakosisa libondeli ntina na suka nde alobi malamu biso tozongi na biso me ngai na bamama wana totambolaka nzela moko te tozongaka nzela moko te tozalaka mpe esika moko te me mokolo wana likama kokamwa aye koyebisa ngaki yaka tozonga biso tozongi ngai nayebisi ekete nakozonga te nakozela eglize ekoma ntina suka papa azosolola tosisa maloba ya papa bango bazongi bamimi na bango bazongi namoni lisusu mama mosusu aye kaka wana na ntango wana papa azokosolola namoni lisusu mama mosusu aye bamama nga naza koyebisa bino nayebi bango malamu na bakombo na bango tozali bango parwase moko kasi likambo oyo nazoloba natikala koyebisa ta motu moko te mpe nakoyebisa motu moko te ezali sekret na ngai moko po ete papa fumwalongo papa zange ndakondima kolobaka soki ngai papa fumwalongo nakolakisaka bino bato wana ezali po ete boyeba bango kasi ezali te po ete bozala binemi na bango ezali te po ete boswanisa bango soki bokangela bango kanda te ezali kaka po ete boyeba bango po ete boyeba ndenge nini ya kobika na bango totali po ete bazali babebisi ezali sekret na ngai moko namoni lisusu mama mosusu aye aye suka koyebisa ngai abendi ngai na mokongo abendi ngai na elamba na ngai na mokongo abendi ngai boye natali pembeni ayebisi ngai alobi yaka tozonga biso tozonga nde ngai nayebisi ngai nabi nakozonga te wana mama ya mibale ngai nabi te nakozonga te
papa zo solo la wana papa zo solo la papa c'est moi qui m'a monté en amie à ça sa message et tout ça qui en direct tout l'anta qui est bantu bazali koyeba mokolo wana bazali koyeba mokolo wana to sambela qui en dehors ya paroisse na biso ngape la yebisi mama wana ya mibalenga na lobite mama na zo simisa nini programme na suka mama wana pe akeni nzoka na ndenge ya molimo na ndenge ya mayele ya butu na ndenge ya mayele ya bondoki basili kosala deja ngai eloko mosusu wana minga na zoyeba te basali ngai eloko mosusu wana soki ngai nabimaka kaka na bango ke nazonga nakata maloba ya papa nazonga nde ta mosusu likambo oyo bango bakangaki ekwelaki ngai kasi lokola ngai nalobaki te nakokata te nakosukisa likambo oyo nakosukisa programme na suka nakosilisa maloba papa na suka yango wana ngai nabikaki bango babimi na bango ngai natikali ti papa asilisi koloba papa asilisi koloba message ya papa ekomi na suka e libondeli papa pasteur akangaki libondeli toyaki kozonga na bandako wana bango basi basali ya makambo na bango na ndenge ya molili ngai nazoyeba te nazongi na mwana ndako ezalaki dimanche lundi mardi naye komona makambo basalaki ngai batata mpe bamama omniprésence ya papa Simon Kimbangu Kiangani yango tika totoloba nkombo na ye na mokili bayeba ye toloba bonzambe na ye mardi naye komona makambo bamama mibale wana basalaki ngai basalaki nganini ma mama mibale wana na ntango wana omosusu aye kolobela ngai na matoi e mosusu aye kobenda ngai boye ayebisa ngai batikelaki ngai maladi na nzoto babwakelaki ngai maladi na nzoto nazo koloba yango na kati ya ndako ya nzambe babwakelaki ngai maladi na nzoto esoki nabimaka na bango esika moko na ntango wana nde likambo wana ezwaki ngai babwakelaki ngai maladi na nzoto ngai nayebaki na ngai te po ete tozali na miso ya kokufa ekomi mardi namoni papa Simon Kimbangu Kiangani aye kopesa ngai epa na badokter misato aye kopesa ngai epa na badokter misato na badokter wana moko azalaki mawasili alati robe ya bamedecin mobali mwasi mpe azalaki moko mobali mpe azalaki moko bazalaki bamedecin misato bango nyonso balati barobe na bango ya bamedecin kasi na kati na bango ya mobali azalaki mokuse boye na kati ya ndoto wana aza koyeba ke azali mawasili medecin mbala moko baye bazwi ngai aza kosolola mpenza na azosolola mpenza mwa makasi makasi leka kotoyo azosola na ngai lingala mpe bazalaki bato mwindu bazalaki bato mwindu bamedecin bato mwindu mpe baza kozwa na ngai lingala ye aye kozwa ngai o medecin ya mokuse wana boye mawasili aye kozwa ngai alobi yaka kotoyo sikoyo toza kosalela yo tozali kosalisa yo traitement ya irrigation bandeko ngai nayebi nkombo wana te nazoloba yango lelo na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu nkombo oyo ngai nayokaki bayebisaki ngai traitement oyo bango basalelaki ngai ezalaki traitement ya irrigation me ngai nayebaki yango te nayoki nkombo wana na kati ya ndoto nayoki nkombo wana na munoko ya medecin wana mawasili wana armagedon wana medecin mbala moko balobi na ngai mata mbala moko na mati na mwa mbeto moko wana boye biso bamama toyebi ntango tokotaka epa na bagynécologe na mati na mbeto moko wana boye babandi baye na pareil moko boye bandeko nazomona likambo namonaki basalaki na nzoto na ngai papa molimo mosato apesi ngai epa na bamedecin wana e bamedecin misato wana bazwi ngai mwasi azalaki moko mibale bazalaki mibale na kasi na kati na mibale mibale wana moko azalaki armagedon mokuse kaka boye me bango nyonso bazali na bablouse na bango ya bamedecin bato bwindu ntango bazwi ngai bamatisi ngai likolo na mbeto wana babimata na mati likolo ya mbeto wana batie yango bakotisi yango na libumu na ngai baye na parei moko boye batata mpe bamama apareil wana ezalaki lokola
aspirateur. Apparemment, on a une monnaie là qui est en haut, les enfants ont besoin de monnaie en haut, mais on a une monnaie là qui est en haut, et c'est là que le col aspirateur est haut, tout ça, il a un nandapo. Auto aspirateur en haut, nandapo. Si on a un tuyau, on a un côté ici, on a un côté ici, on a un côté. Et aspirateur, on a un côté ici, on a un. Si on a un bouton qui apparaît, on a un écran qui est mis. Bango bazali kotala na ekran wana sikoyo tiyona bakoti na limuna ngai ezali kobenda salite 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 na limuna ngai ebendi salite nyonso na limuna ngai sikoyo salite nyonso wana ezali kokota na kati ya aspirateur wana ezali ko aspirer di limuna ngai ezali kobimisa salite nyonso salite nyonso ezali kokota na kati ya aspirateur wana nazali koyoka bango bazali koloba les gens solo ma bé wana na kati ya salo wana c'est que ezalaki lokola kaka nde bazali ko bimisa na kati na libumu na ngai bazali ko ezali ko kota kuna na kati ya aspirateur wana ba aspire libumu na ngai mbala moko na moni balobi ok sikoyo to moni ekomi malamu kita moko ayeko simba nga maboko alobi kita to kende sikoyo na ekografie totala soki traitement et l'équipe malamo. Nde oya mokusa na za koyebi sanga lobi oyebi traitement to salio ezali traitement ya irrigation. Malamo kona kiti. Bazwinga lisusu bakoti na nga na sale mosupo na kende na ekografie batala ngai. Kokota na nga na kati ya sale wana ekografie boye nde na situ kaki. Tango nga na situ ki na ndoto na lobi traitement ya irrigation. Irrigation ezali nini? Bande kona tika la koyeba kombo wana te. Natali irrigation ezali nini na ye komona ke traitement ya irrigation ezali traitement oyo basale la kabatu oyo bazali na maladi ya libumu. Bazali na maladi oyo tia kabatu libumu nene evimbisa kabatu libumu. Maladi ya kovimbisa libumu. Batata pe ba mama. Maladi oyo evimbisa ka libumu. Nyei ndeza la kanakati na libumu na batu. Boli misanga ipo na pombo. Pota mususu, batu mususu, koyoka nyei esela la kabango, ta mususu kele. Totali. Na ye potala, ezali maladi oyo, evimbi saka batu libumu, e maladi mingi wana batu kaka na mdengi ya bondoki, nde babwake la kabatu. Soki moto ye niyo, abwake liyo maladi. Ezalaka mayi na nyei yango evimbisaka bato libumu. E tango nyonso bato bazalaka na maladi wana bakendeke na hopitale po bakende kosala bango po bakende koaspire libumu na bango ebimisa salite wana nyonso. E soki ezali ekomi kronike ekoki kosila te ekozala kaka evimbi okei baaspire evimbi okei baaspire kaka ndenge wana. Nde maladi wana nde ba mama wana babwakelaki ngai yango bandeko na papa mokonzi wa kula azali koloba e papa alakisaki ngai bango wana na kati ya ndoto alakisi ngai bango alobi tala bato basali yo likambo bango oyo na ndenge ya bomoto boye bayaki epai nanga na kati ya ndako ya Nzambe me na kati ya ndoto mpe papa alakisi ngai lisusu bango likambo nini bango basalaki tango bazali kobenga ngai tango bazali kosola na ngai tango bazali koya kodistraire nga wana na papa azali koloba na tozali en direct tozali kolanda papa bazali koya kokotisa makambo na bango tozongi na bandako lundi ekomi mardi papa mokonzi wakole papa simon kimango kyangani aye kosala ngai traitement spirituel aye kopesa ngai na maboko ya bamedecin e medecin moko azalaki armagedon alati blouse ya basolta mokuse kaka boye azali kosolola mbongo makasi makasi base base totali omniprésence na bango soki ozali nzambe te likambo oyo basali yo ye amoni e papa azalaki wapi na kamba me makambo oyo bango basali ngai ye amoni yango bandeko pe aye kolongola yango aye kolongola yango. Likambo nini elekaki ngai natikala kotuna bato wana te me tango kaka mardi wana na butu basali ngai traitement wana na semaine wana kaka mama wana moko abengi ngai mama wana moko abengi ngai abengi ngai abengi ngai abengi ngai
Nayambaka yete. To benga na kana yete. Azwi numéro na ngayi na group. A benga ngayi. Totali, nayambaka yete. Natu na kabangote. Natika pe kotu na bangopete. Totali, nayemi kakake. Nenge to zalaka wana. To sangani. Bane ta tanzambe na bane ya satana. Et bana ya satana, les anges rebelles et moussana na bango kotou misa bana ya tata nzambi. Kasi nzambi a koko ya kate a kolonga bakaka. Omniprésence ya papa Simon Kimbango. O wana ya sali na wokaka moko na lobi kasi zali ebele. Ebele. Omniprésence ya papa ya sali komona na kati na biso na vi na biso ya tango nyoso. Yango toleke li boso pona kolobete bazali banzambi. Bazali banzambi. Et mboka kongo bino kozali ko sakana na banzambe. Mboka kongo bino kozali ko sakana na papa Simon Kimbango kyangani. Bozali ko sakana na banzambe ba papa mvala bozali ko sakana na bango. Boko jo mulambu te. Bino ba dirijan bozali ko kitisa mabambe epai na ba na ba peple. Bino ba dirijan bozali ko kitisa mabambe lisuma na mboka kongo. Bosala keba. Pwete nzambe azali sikoyo na kanda na bino. Nzambe ya tele misa mokili na ye ya sika. Yango wana. Bino. Bato ya iluminati. Na mokonzi na bino pape. Na kopesa bino verse biblike. Oye bokende kotanga yango. Botanga yango. Bokozwa yango. Botanga yango. Ndenge Babilone zalaki ko nyoko la bato. Ndenge Babilone zalaki ko sala bato. Pwete ya zalaki mama mokonzi. Pwete ya zalaki na lokumu. Lokumu na ye wana esi esili kweta sili ko bambana na se kweta sili ko kweya na se asili ko kweya na se bonke de kozwa yango botanga yango na bandako na bino penza boye ba ete li kambo makoye na bino sikoyo makoye na bino bo sili ko bambana na se la chute de Babylone toki de komona yango na Esaïe 14 verset 3 tina 7 botanga yango. Botanga yango. Chite na bino e monani. Chite na bino ezali penza ya polele. Ezali. Yango boko sale do kwa malamu te. Yango boko sale do kwa malamu te. Emisyon na biso lelo e komi inasuka. Ya solo. Soki tata zambia zali ko pesa biso makasi pona kwa yako yoba. Pamba te mouta kubongwa na katama zali ko yoka mate. Atama zali ko yoka maluba ya tata zambi. Nde mouta kubongwana. Mabe eleki mingi. Mabe eleki mingi. Mabe oyo nzambe ayati kotumba na yango Sodomo na Gomora. Mabe oye sana kike. Nzambe atumba Sodomo na Gomora. Yango tozali na yango. Toko zwa exemple ya mabe moko kaka. Mibali na mibali bazali kobalana. Basi na basi bazali kobalana. Moto apamoli mariage wana mokonzi na bino ya illuminati ye pape apamoli yango. E bino bazali koloba moto wana zali koyana kongo pona kopesa bino bonheur. Pona ka kopesa bino kimia. Tokala kande ya tata nzambe ndenge bozali koluka yango. Bino ba dirigeant ndenge bozali kokitisela bato. Bolozi na pati na mboka. Bolozi na pati na mboka. Yango emission na biso. Sili, qui met à ta danse en bien collé sur ta tambour, mon santo, mazala, nabiso, libéla, nabibela. N'a combo à ta tambour, n'a pas mon limo, mon santo.